Te mbote na balandi nyonso tu ya nde nalobaka bosabone massivement babi chaîne ezaka moko chaîne oyo ekopesa bino bainformation ya kati ya source chaîne oyo ekopesa bino bainformation ate ebomana na sa mai donc nde nalobaka bosabone massivement donc nakozangisa te kopesa mbote na Hugo Memo président ya communauté Lafayette napesi mbote na Diogo Dikasa Mausolée toujours na kati ya États-Unis Tansia mama présidence place ozali bambote na yo Elombe Sparks Abwa place ozali bambote na yo tout donc mpasi bozali bambote na bino donc lelo toyambeli bino artiste na bino comédien na nkombo ya papa Ibutu Jeanpy na ye tokosala baanalyse ndenge makambo nyonso tu ezoleka kaka na kati ya mboka na biso ndenge makambo nyonso tu ezoleka na kati ya monde artistique na ye tokodévelopper mpena bokosentir c'est-à-dire bokoyoka nini oyo akoloba. Sans plus tarder, tolanda papa Ibutu. Bonjour papa Ibutu. Ouais, bonjour, bonjour TBC Mayao. Mobala mwasi moko. Mobala mwasi moko, nayebi te moto oloba bon, est ce que ya solo toyebi te. Ouais, kimi ezali. Boni na ndako? Ouais, ndako bisengo ezali na ngolo ya Nzambe. Nzambe azopambola, azosunga. Nde omoni batongo etani boye, esenge tokutana susu biso mibale parce que eza volonté ya Nzambe. Boni mosala? Mosala ezokende bien na ngolo ya Nzambe. Tosala nano. Ouais, toza nano papa Ibutu. Papa Ibutu, tomoni na 2022 oyo bamort eleki trop. Tomoni artiste ya Kikedi Sunda auti otika biso, tomoni Naomi auti otika biso, et puis tomoni grand prêtre ya Matonge, parce que précisément awa toza na Matonge na quartier Kalamu, donc toza na quartier ya maître Godel Lifeta, donc na Kalamu, na quartier. Na quartier Matonge, donc c'est ça. Donc te po ya mona commune ya Kinshasa. Bon, c'est tout à fait normal. Commune na Kalamu, quartier. Quartier Matonge. Na mona Kimbangu, donc quartier mona Matonge. Vraiment, to tobungisa susu papa na biso Riva de Lopipo totika biso. Aussi c'est 2022 eyeli bino mabe baartiste ya comédien? Non, eyela biso mabe ndenge nini? Parce que eza nango vie bongo. Veriva, Veriva comédien te. Veriva azalaki, oui, azalaki artiste, asalaki cinéma, mais ezalaki mpenza mosala na ye te. Veriva azalaki artiste, mais théâtre asalaki, donc to bango film asalaki ya La vie est belle, mais akotaki na baprofondeur te. Mais azwaki rôle ya monene koleka bapapa Shaba, koleka bapapa Inga ya groupe Salongo na papa Masumu. C'est un grand déjà, tobenga bongo. Donc aza déjà grand ya mboka na biso parce que asali, atika histoire. Ocomprendre, atika histoire na film na, parce que film yango eza kwa film moko esilaka te, mbula mbula batala yango kaka, chaque fois batala yango. Donc un bon, un grand artiste oyo toperdre, vieux na biso vieux Riva, que son âme repose en paix. Vieux na biso vieux Shaba, que son âme repose en paix. Naomi. Voilà. Naomi, en tout cas oyo mona bango mpema na kimia, eza mama Nzambe. Po Kikedi, fo Sunda aza artiste comédienne ya azalaki na kati ya groupe ya Kikedi, parce que na groupe ya Kikedi bamort elandani na 2021 na badécembre kaka, artiste ne moko akufaki na bosani nkombo, et puis na 2022 atokufela susu artiste ne na nkombo ya Sunda. Non, mais eza mama Nzambe ti, eza Nzambe. Nzambe moto asala mokili na ye. Nzambe asala bato, asala biso na mokili. Na libuma mama obotami, et puis onokola, wanonguluma, otamboli, et puis ntango okoka mokolo okei. Volonté ya Nzambe, Nzambe tayebi. Artiste bozokufa trop. Te, baartiste te, ya baartiste bata moto bakufa mpe kutu, bata moto baleki biso, bata moto baleki biso. Mwana monaki na Mariano jour wana na 23 heures na oya boye, mutuka ba moto ya moto akufi. Liwo eza yango normal, liwo eza naturel, liwo eza naturel. Bata moto bakokufa, bacommissionnaire, surtout bacommissionnaire, bacommissionnaire bakokufa. Ozo comprendre, liwo eza nango ya motu tu. Mais papa Ibutu Jean-Pierre président, tomoni baartiste oyo to baototika biso, mais balobi bino boza bovisite famille te, bozoya te, bozozela kaka jour bakokunda nde bolakisa bamituka na bino, bolakisa babilamba na bino. Donc bolingo bino baartiste comédien bozala nango te? Te, bolingo ezali, bolingo eza na bato, bato ndambo. Bien sûr tona bolingo te, mais bato ndambo moke bana bolingo ndeti babiso oyo. Ozo comprendre, basware okobeta mwa tour kuna, ofandi moke, otali mwa. Papa Libutu alanda bato na matanga te. Te, soki mo bakosi yo, bakosi, parce que nga na parmi bato balandaka kutu bato na matanga. Ya vieux Shaba omonana te? Ya vieux Shaba bato kombe bamonana te, basurprendra biso. Tofandi boye bu dolobi de ya vieux Shaba kobima, bakekunda banini yaki bongo. Ozo comprendre, basurprendra biso, toyeba te ya vieux Shaba bakokunda elobi lokola RTNC. Soki makambo tu mais famille na ye babi te, tolingi te, babiki biso ta théâtre ya mobulu ezalaka basongi soki baza boya kotonga ebemba vieux pamba. Oh, donc oza basongisongi? Basongi soki bazalaka ebele, boya kotonga ebemba vieux Shaba, atala kutu cercueil yango, atala kutu moscovite asalaki boye yango. Famille se décidaki na RTNC, bazwi makambo même babi te, botika biso moko tosala yango, tozosala makambo ndenge esengeli. Ozo comprendre, voilà. Mpona te boya boya ye matanga boye, ah, vieux Shaba mpenza cercueil yango, ah, vieux mpe akondi. Ah, en tout cas oseke na famille nango banda kolinga ye te. Eh, papa Ibutu, eh, tozalaka makambo ya eh, papa na biso Moscovitch. Ozwa ta ya kotala film wana Moscovitch? Oui, nazwa ntango kotala yango. Mais soki tomoni kotala film ya Moscovitch, tina bafilme tu bosala, ese film nini déjà elongola Moscovitch na Te, Moscovitch ya danger te, eyaki danger te. Moscovitch ayaki danger te. Moscovitch ayaki kaka film vieux Chaba aye apeseli makambo nde ezalaka, apeseli mosala oyo ayekolaki na oyo ayebaki. Koto bamasa mosusu bayaki bapesi mambo bayebelaki yango, epesaki Moscovitch ezala. Mais Moscovitch ya fin te. Mais tomoni soki Moscovitch bafi yango toloba awa ti film avie bokulu oloba nini, la vie est belle oloba nini, bamosinzo oloba nini. Mais tomoni bapièce na bino, bapièce na bino bokomaka, bokomaka likolo likolo par rapport ya Moscovitch nde bazwa mpena ta ya kokoma yango. C'est pour ça omoni ecartonna mokili. Parce que titikala atambolaki bien, aponaki bato baza makasi, afandisaki scénario na ye, esprit na ye etutani na scénario ya omoni film ezalaki ndenge wana. Mpo lelo ekóma nango bongo, moto aye boye, azwi ne kaka mwana mama leki na ye, azwi mwana mama leki ya kulutu na ye, aza ne artiste te, akotisi ye na film, abandi kosala ba n'importe quoi, kozwi yango ya malonga te, mais azosalisa kaka yango. Moni sikoyo biso mikolo oyo, zela film yango na film oyo oyo Ibutu akokoma. Ouais, tokokoma wana, président mo président, tokokoma wana. Président, tomonaka mingi banzonzi beaucoup plus eloba ta beaucoup plus ya baartiste comédien te, mpo tomoni barôle na bango basalaka, bakopesa rôle, mais otala mpena na TV mpena obe te oyo aza comédien te, oyo aza comédien te. Elo esalaka bongo eza baleki ya baleki ya, et puis na bato mosusu basalaka scénario, omona ye mosu, omona momi na ye. Oh. Kasi yaka koma ndenge wana te, aye na théâtre boye, asala scénario boye, azwi mwasi na ye, likango na ye moko boye, mwana fille mpa ye boye, makolo osali te, makolo na ye mabiata na se, mais soki akomi na tournage, mona asokoli makolo, asokoli makolo, atie mapoudre, azwi, apeteki bafode te, aleki liboso, mona lokola film eza ya mobali na ye, akotisi ye yango. Biloko mosusu Duchesse abeta boye, toboya koloba, tokende molai nde bakenda, bato mosusu bayaka wana boye, avant osala boye, faux système. Système. Abima na ye, abima na mwana mwasi wana mpo abimisa, akeke sorte mpe ezalaka bavrai. Ozo comprendre mingi bakóma ndenge wana, mingi bakóma ndenge wana, yango babiso bakóma bapede banini, mpo nini boliki bosala mabe, bomemi yango na théâtre? Donc bamemiki pede na théâtre? Bah oui, bazali bazali soki pede baya na théâtre. Wana ezalaki papa Ibutu na baka. Kipede eza mabe te selon bango. Vraiment. Kipede eza mabe te selon bango, mais baya yango na mosala basi osala te. Ouais, wana ezalaki papa Ibutu. Donc pour le mot président ndenge azoloba kaka, donc bosabonner, bosabonner vraiment massivement. Napesi su mbote na Gires Vata, le tout puissant depuis les États-Unis d'Amérique. Donc Jerry Vata, oyebi kaka ndenge tosololaki, donc mama Elino Umenga, mama Elino, ndeti biso bato basoutenaka biso yaka moko na moralement, physiquement, moko mpe financièrement. Mama Elino Umenga, bato aza na Londres, azoluka vie na ye na mpasi, azobunda, aolesa libota na ye, omona azwi mwa 50 franc, kabeli yo mpe mama ndenge wana, Nzambe akopambola te. Mpo wani balinga baartiste comédien bakende toujours avant. Voilà. Ndeti bagénéral sans depuis la Belgique, donc asoutenaka mosala ndeko. Général son, apesi yo mbote. Motema malali mambo, donc apesi yo mbote. Président Ibutu, tomoni Make mbongo nanga te, besaka komisa yango te, olaka ngai. Tomoni nani, Maviokele na Vie de Loin baotokabwana. Donc Maviokele asali groupe na ye, nabosani nde kombo, nayebi te soki oyokaki message yango. Ouais, nawaki yango, na encourage. Encourage Maviokele. Makasi, na encourage. Ozopesa conseil basolola kaka? Te, conseil ya bongo, alonga na shikisha loyenge ti ase asola na ngai, solaka te. Peut-être mosusu basola na vie. Te, basola na bango te. Ngai nakende, bazali na poto, vile eloko na ye, azwi bamoselu banini, ekomi bakabwani kutu. C'est bien lokola Maviokele azwi chance, azwi courage wana, akende liboso. Adversaire moko, Tatu Mutombo, aza na États-Unis, alingaka ye te. Alingaka na ye te? Maviokele alingaka Maviokele te. Bawela nini? Maviokele alingaka ye te, ye mpe alingaka Maviokele te. Soki bawela nini? Basala groupe moko nani epai ya pa nani te, epai ya Ville Loin. Soki moto atiaki songi songi, bakaba na bongo, eza Maviokele. Asala tout ke Tatu Mutombo na babeba na ye na Maviokele, bavide na ye Tatu Mutombo. Yango Mutombo alongwaka na ye, soki vide akota ye Maviokele, yango Mutombo alongwaka na ye tika Nzambe asungaki États-Unis. Oh, ah bon? Ezalaki ndenge wana. Sikoyo Maviokele, sikoyo na Tatu Mutombo na aleki. Mais papa Ibutu aussi ali hamburger ntongo, midi, pokwa, motema beyare mo mpe efutaka te. Mais nga mpe dernièrement tokutana na Maviokele na restaurant moko quelque part. Te, malewa, malewa ekipaka yango te. Te, aolia mpe na hamburger, nga mona moni ye. Maviokele akeli hamburger? Oh, mais nga mona monaki ye. Afo aolia hamburger boye? Hamburger, nga namoni hamburger. Monsieur Mamou, vieux la kolia hamburger. Te maleo bandit ba ba jara ma. Faut aller hamburger. Papa Ibutu, yebisa au juste. Te bani te. Ala hamburger ngo shona faut aller hamburger ata. Bon ngana mona ya komanda. Te akosi yo. Batindaki ye. Oh. Ça batika ba rappel ba yebo ba hamburger za ngo eloko te. Parce que tozwi temps ebele temps molai na ye. Non batika no père na keso hamburger. Est-ce que le lekeli ngango. Na to na cuisse na bula fufuta. Papa Ibutu. Ah mokongo. Ala mokongo. Aussi c'est ma viokele. Ndabandundu. Aussi c'est ma viokele na ya delo ba wela nini. Nayebi te siko secteur faut avec ba actrice. Oh. Mais yo za yo za mieux mieux placé. Faut ba actrice ya groupe ya groupe vie de loin. Ah. Ba actrice ya ba yebi tant mosusu kende ba kabwana ki ya vie de loin ma fikele ba kabwana. Faut ba actrice ba acteur ba acteur ba actrice. Donc ba acteur Oui, il y a quelque chose, faut tout le rater. Kabwana pas matin. Otabe kaka biloko ah, papa faut vérifier. Wana eza papa Ibutu Jean-Pi euh, nde nalobaka bosabone babiso ezalaka moko euh, ya Jean-Pi yebisa biso euh, eza na video moko boye eye circule mikolo oyo jeune fille yango nabosani kombo na ye afingaki nani kandi na na comment je na kombo nani nani atofinga Bellevue abela atofinga afingi mabe Comment nani Ese de Panama. Ese de Panama. Donc afingi Bellevue mabe. Na biso tala video. Te mateyami peti. Atemi na nde. Babengi bafingi bakebisi ye. Moto ana poto okebisi nde. Bon poto lobi ni poto ya nini? Poto eloko te wana poto bakebisi yo. Pona poto soki banga yo pona poto. Te bakebisi ye. Bato babengi ba téléphone bazo bandeke même nasi boyebisa ye aza aza a comprendre eloko azosala. wana Belgique kandi ofinge bongo mpo na nini parce que Belgique oyo asalaka bolamu asalaka na vie ya bato ya kosala yango te ye akosala yango te bolamu Belgique asalaka na vie ya bato na vie ya babola ye akosala yango te ozo comprendre avandi kaka boye omoni kaka mwa glace ekwei epeseka mwa kipelekese oleki oluka bavi na yo lokola nzala ekangi yo jour yango munda mundela kipe yo te soki mwa yango bando finga bebela conseil noko opesa na fille wana nani esele pana esele pana a continuer a continuer a continuer kofinga akomona sort nango oh. mais wi ntango yo ozofinga motu sort nango eza nini bakokanga yo okosamba pourkoi ozofinga motu wana est ce que mamofingi motu wana oza na preuve nango Eh, Bellevue Kandi, la patronne, maman. olinga ye makasi point parce que, non, parce que des fois bato ozala na bango babi kaka chaque fois otangaka komba bellevie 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 taba esila bo sila bisalo nalingaki te sila bisalo mpe nalingaka la baronne place oya napesi yo mbote na ndenge nani la baronne po siko bino boluka mpe baproblème mosusu mpe bino mpe bajournaliste oh na yango ayebi yango te ke sila bisalo mosusu mpe bino bajournaliste bolukaka problème aza la baronne Ah. Bellevue aza la patrona. La baronne. Nayebi te. Oh, mais oboya sikoyo la baronne. Naboyi parce que namona nabi eh omoni bino biloko mosusu kopesa bino bocréa baproblème bino bocréa problème ntango la baronne baronne moto aza na mbongo mwasi oyo aza na mbongo baronne nde tobengaka la patronne te la patronne nayebi biso na sens kena bellevue aza na mbongo te mais sikoyo aa mosungi mwa patronne ça veut dire mwa mokie azwaka wana nayebi te esila bisalu bonga nakabela nga mpe nga mpe na mpe la baron ndeni ezaka mpe mbongo na ye te nakabela nga mpe te na ndenge mabe te ozwa deya na site na ye abenga ye atobenga nga kala mingi te atobenga nga kala mingi te toza na yo ti toenda na ville tokoma tokoma voilà président Champi Tomonaki ba video ecircule makasi entre Bellevue na Sila Bisalu bapotani bazolobana te do ekomi ya kosima nzoto mais Richard Mukoko songi songi Oh, ya Richard Sassouni. Richard Mukoko songi songi ye mtase ba. Oh. Ye ba désordre wana sikoyo bata Richard Mukoko bata Bellevue. Bato mosusu balingaka Bellevue, bato mosusu balingaka Sila. Sila Bisalu. Mobulu ekoti na kwa mokolo moko ecree biloko bongo komi koswana koto na koto yo basuspende ba Bellevue basuspende asala su te oui basuspende ye batia ata indéterminé comme ça ba mikolo azonga te mpo basongisongi wana tika yango président chapi totomona totomona bino baartiste comédien kozwa biloko ya bonne fete epai ya mama Olive donc ntango ozwaki invitation wana okende okozwa biloko na mwa eloko donc esalaki yo ndeni eloko te esali yango eloko te o babengi yo mpena esali eloko te biloko ya bonne fete esali eloko te saki ya loso saki ya esali yango eloko te ngombe soso sikoyo tunanga mpo na nini elokola mpe mama alambi biloko na ndako yoka esakana soki mwana oye bakosala nini? Opesa biloko olie lobi, so ntango okesakana, ntango oye osala nini? Mama asi biloko apesi yo le lobi wana, ça veut dire tomesana nango bongo. Mama, donc mama moko boye aza na bana na ye oyo alesaka bango à chaque fois. Noka na bona ne ovanda mpe telefone babengi yo mpo okewe, mama kabeli yo, somba lipapa, mwana somba sapato, somba elamba, akabaka yango. Sikoyo nge esangani esangeli te koyeke no ata na vai na nga boye nala mama moko boye, mama moko abokolaka biso, mama peuple congolais moko azalaka mama nima, mama Olive Lembe Kabila. Akobenga yo kaka ebutu, yaka zwa soma elamba, lesa bana. Sikoyo na kosuka ndenge baloba: hey, mama merci. Tosenga ba merci to tolemba, tokopelaki no mama ngo aza nde motema malamu. Ezala nango kaka bongo, toforce ye tosenga merci, tosenga merci te. Ye Nzambe asalaki mokabi. Bozwi biloko na enveloppe ya chocolat. Problème eza te, kasi bongo eza nini? Mais ntango moto alingi bino, mama alesi, mama asaka nini? Mama alinga bana bakufa nzala. Alinga te. Boyaki mingi te, onde mama aponaki. Te, mama aponaka te, aponaka na ye mpe. Oui, akopona to akopona te, parce que eza tour akoza tous les comédiens ya République démocratique du Congo te. Bamosusu bakendaka mpe, bamosusu ozalaka te. Jour mpe biso tokokende mpe, bamosusu mpe baza te. Jour bamosusu bakendaka mpe, biso tozalaka te. Voilà, eza tour par tour. Azwi ku mpo eza kaka bacomédien te. Mama vef bazalaki wana, bazalaki wana, bazwaki biloko, bazwi maputa, bazwi bilamba, bazwi mwa kaniaka. Bino bakoniki bozalaki na bozwaki kaka niaka. Yo bozwaki, namonaki ozwaki oke mopanzi mopanzi, mais bobombaka basecret, fo bolobaka. Papa Ibu, tomoni ntango tout le monde azwaki, yaki na bahôpitaux partout, babana babola, asungaka motu nyonso, mais akipaka. Tomoni na baleki nzela, azoleka nde kaka boye. Baleki nzela basusu bando kotombola boye, akoti, bazwi. Voilà, ngambo na kutu naza na bapreuve nango na mwa mosusu baoleka, baza na liste te, mais mare abizwa. Ya Japi, tomonaki na ka le jour tozalaki wana, tomoni Sila na Belvita bakute bayambani. Te, kolanda te. Bazoseka. Ah, papa, kana biloko wana te. Kana tolanda te na ndeni? Kolanda te ko. Mais biso toza bapanzi sango, donc nayebi biso koseka mosusu ezali bomba baza na problème te. Oui, mais omoni sembla mpe na mokili mpe ezalaka mabe. Mais otala bango mibale kaka moko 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 aza wana ana keto. Oh. Ngai toyamba na oyo bo toyambani me na kati. Nde tomonaki ya Gabi na Diana bayambanaki na fin de l'année ya, nayebi biso, ya 2021 ou 2000 combien. Mais na kati sila Bellevue, yo onaki na moko ozofilme. Na video. Voilà. Na nango balandi na biso. Ya aza nango mpo namonaki yango, anga kima, namonaki ntango afilme bango boyambani. Oui, motema nzoto ti base eza. Ya Japi, baartiste comédie ebele so bazobeta lisolo. Parce que soki na côté ya Sila, babiro ntango mosusu ya Sila tosala semblant te. Mwa eloko moko ya se ya mokie, mwa keto moko ya se ezalaka pa Bellevue, ozo comprendre? Mwa eloko moko mokie. Eloko mokie ndeti nini? Te, mo baguerre d'esprit, mo baguerre d'esprit ezalaka na baccccc. Nga azalaki ti natemi boye, balobaka tosala tokalaka te, toyambani te, biso eyo ozalaki video ezali obi otiango. Déjà na otiango, na otia video. Nga so na na problème na moto wana te, namona normal. Ah, ma sœur, mon frère, boni bien, naleki droite, gauche, yoki droite, sinon. Babisha. Mais balobaki. Songi songi, bakoloba likambo ya kobeta wana, bakointerprete na ndenge na ye. So baartiste comédie bavandisi yo, so oya na bakati lisolo, balobaka te mpo omema. Komema te, koluka nde kochange bango, bachange, batika mabe, batika jalousie, batika koyinana, batika kotongana. Parce que songisongi eza ya kosakana te, motema mabe ezali ya kosakana te. Eloko bato kaka nsima Bellevue, Bellevue esila sila, mais baza kokemba awa. Bana yango mpe bozalaki te, mais ntango bazwi, botika balia na motu nyonso, bakaba na motu nyonso. Bino konkomsa ba neti baprivé, bakoma ndeti ya bino moko kaka. Place mabe ebandaka yango wana, place mabe ezali yango wana. Olingi bokomisa yango, bakoma donc privé ya bino moko kaka mpo ozwa baintérêt. Ate film wana mona otya Ibutu, ate film wana mona otya Sundi, ata ana otya Mafiokele binoke te, kotya bote mere omoni moto tya boye mabe. Blaise Lukana ndo joue pa ya mwana biso nani, mwana biso nani? Marie Hélène. Marie Hélène te, nani, bakamisa bakasila Belvina. Dinana. Dinana. Na mikolo eki tomonaki pa Bellevue kandi ao jouer. La patronne ako jouer pa Bellevue. C'est ça l'amour, faut ezala ndenge wana. Rare, nayebi te, namona rare mpo mona babengi oyo mosusu bake epai ya Sila ba jouer. Balekaka bango mais eza rare. Oyo epa Sila mpo ke jouer boye. Mais na sa motema. Film nyonso eleka nosala nini? Ozoboma. Ntango okende boye. Point opoati. Ya Jean-Pierre, félicitations, na peso félicitations parce que ba artiste comédien na ba comédienne ba mobala. Eza esengo. Eza esengo parce que omoni bato mingi bakanisaka ke nde ba comédien balaka te, bakontaka mingi basi ya poto, bakontaka mingi mibali ya poto, mais lelo Nzambe asungi oyo azwi oyo, oyo azwi oyo. C'est-à-dire? Oyo kuna azwi oyo kuna. Oyo kuna. Gingo ménage bala na merdi. Eza esengo. Eza esengo makasi. Eza esengo. Mais batiki kosenga nde ba 20 $. Oh, 20 $. Eh, batiki kosenga ba 20 $ contribution parce que ba 20 $ mosusu mosusu bapesa yango baoyimayima. Oh. Gingo masenga ba 20 $ te. Na epe nga na bala bongo nasenga ba 20 $ te parce que mosusu apesa 20 $ boye akoti na sa makolo. Ah, 20 na nga oyo, ah 20 na nga ya Lolobi po ya Bijou la reine contribution basengaki 20 $. Te, ezaka Bijou la reine te. Bijou la reine asala bafeti, bato oyo basala feti bacontribue 20 $. Ozo comprendre? Moto mosusu apesa 20 $ boye, olingi ngai te, mopesa 20 $ contribution libala. Yango tatu Mutombo ntango ya kobala asengi ne contribution. Aboyaki yango, Mutombo aboyi yango. Nini ba WhatsApp, bakupa WhatsApp. Sikoyo yanga toyeba ngo question nga bibo bocontribue te mpona Mutombo mpo ani ndeko na bino comédien balingi babala bocontribue mpona bango, sikoyo ye bocontribue te mpo ani lisusu te ayauti États-Unis, omoni congolais. Oh. Eh. Jalousie, soki nga alobi oyibuta alobaka moninga na bino moto atatu Mutombo aye mariage na ye, natuna yango epa nani, nani, epa ya Ange Maisha, mais ye moto ozwa bambongo monini ya Mutombo ozwi te, o te omoni ye oti na États-Unis. Oh, wana Ange Maisha. Ah oui, auti na États-Unis, ngai auti États-Unis, ah mama mata ndeko na bino, collègue na bino mosala États-Unis ya place koloba lokotaka mbongo te, bocontribue mpo na ye, ye mpe soki likambo ezali awa, moto abali awa acontribuera mpe ntango mosusu. Donc congolais alingi, bacomédien balingi intérêt mais na motema mabe. Papa Ibutu, eza na motu moko fanatique no moko abe na tuna question moko, maître Rafi Chitenga Mutombo. Maître Rafi Chitenga Mutombo abe na tuna question: est-ce papa Ibutu abala? Te, nga nabali te, nga nabali te, mais soki Nzambe asungi na obala. Mais jusque là nabali te, mais j'ai mes enfants. Madame azali. Oh, nabi eh nano nabali te. Soki moto abali te, ça veut dire moto abota moto na bana, ça veut dire obotaka ye na motu, comprendre malgré basolo elala nango, mais nano abali te. Mokolo azwa mwasi, mokolo akoma ata na bala, moto amonaka no te Ibutu abali, aboko na ngango nabali te. Donc mokolo abala mpe mokili mobele nabali, ye mpe na obala te, oza mpe na alliance te. Te, nga bientôt, bientôt donc. Bientôt nabali te. Ya Chapi, ese ezalaka obligatoire artiste comédien ou bien comédien il faut zwa mobali na poto to mwasi na poto? Nga naza mwasi na tiela, na mwasi na tiela. Tiela, ça veut dire na ba Congo, na province, na mwasi na tiela. So navandi na posa na mona zuka aseki na tiela mokongo, nake kuna, nake bango, namoni so nazonga, nazwi bambila na ngai na manioko naye nanga Kisasa, nao vivre te, nao vivre. Bo babalabala Kisasa, bamasa babalabala ya basi ya poto te, ya mpe mibala ya poto te. Bolingo eza motema me ya poto yango mpe eza mpe babe te, me mitema na bino mibale esala nini? Ekutana, ekutana. Bablaise Lukano basenta bapatiti. Nani? Blaise Lukano. Ah, Blaise. Botana patiti babalaka ye te na théâtre ya makambo. Président Jean-Pierre, yebisa biso nini ozopréparé oyo bana poto bazela comme film to gag, nayebi te nini ozopréparé. Film nazopréparé kala mingi te, nayebi so histoire wana eza kitoko, mona beta wana télévision. Eza obete biso ata moke kaka po te, nakobeta yango awa te parce que moto mosusu nakoba na introduction, c'est qu'il est azuka introduction wana. Alambi yango. Alambi yango ebima obima, donc nakobeta te. Donc eza chaîne na biso, tokotia na chaîne na biso oyo biloko ya sika, biloko ya kitoko eza oyo Ibutu aya nango na kati ya chaîne oyo. Donc wana eza combien d'épisodes? Bafilm, donc nayebi so tosala yango 8 épisodes. 8 épisodes, ok. 8 épisodes. Nayebi so suka na film nano ezala te, mais ezala. Tokoyeba mpe titre nango? Te, nakoloba eloko te, bazala surprise. Eloko ya sika bomba yango, eloko ya sika bomba yango. Mais avant ebima, une semaine avant ebima, mais 2 jours avant ebima, nakoleka so émission awa mpo nazala fanatique nanga, bazela tel jour naolance mamo film. Tokoyeba bainvité oyo obeti nango featuring? Non, bainvité baza ebele, na babenga bainvité ebele, bainvité oyo bayebani. Ndeti nani? Nada aza na kati déjà. Nada. Phénomène Esobe, master nanga azali, nani, Yabuyi azali, Aida aza sikoyo, Yabuyi na Aida na biso somo. Oya buki na Ida. Eh, dio wana so na tuti ya bango bana biso ya idéologie moko boye nakopanza sikoyo te. Mais nayoki Fally Masuaku te. Ye na babenge te. Mpona? Aza casting te. C'est obligatoire. Na babenge te. Onde bozala na problème na ye te na Fally Masuaku aza mutu na ngai. C'est mon petit. Na babenga ye te. Mpo aza na casting te. Okosa mpe plaisir obenge. Plaisir te, mosala plaisir ezalaka te. Mosala ya mosala plaisir ezalaka te. Na babenge ndeni. Ana casting na ngai te. Apo ye mpe abengaka yo te na film na ye. Abenganga mbala o mbala. Natourna oyo bafilm na ye. Ok. Nga nayi butu te. Tourna bafilm na ye. Mais oyo nde casting aza te. Mbala nsima na kobenga Masuaku kota. Biso bamembre ya Belleville, to bamembre ya bamembre ya Belart. Bapilier ya Belart. Ah donc na comprendre, na comprendre. Mais sikoyo bafilm ya mosusu mpe tosalaka biso mpe te. Eza yango normal par rapport à casting. Président Jean-Pierre, tokomi vers la fin pour l'émission ya mokolo mwa lelo. Nayebi te un mot de la fin na yo pour l'émission ya lelo. Non, mot de la fin na nga en tout cas, merci beaucoup. Na awa nde botala nga place oyo na chaîne oyo, ni gauche ni droite, nga naza awa. Puis nakopesa mbotele et puis massa na ngai, hein, l'homme le plus fidèle de Paris, hein, Varel Iloki, échanger mikolo comme l'homme le plus fidèle de France, Varel Iloki, très fort plus que fort, hein? Varel Iloki, l'homme le plus fidèle de France, très fort plus que fort. Napesi yo mbote pa ozali, bato nyonso balingaka ngai, na fa de Gaulle Mata de Bundes, motema na Numata, napesi mbote na Blanchard Kilombo, Dali Monka patron leader, donc boza ebele, napesi no mbote, hein? Chimène, napesi yo mbote en direct de Canada. Chimène pesa elengi en direct de Canada, Chimène napesi yo mbote. Donc voilà, fanatique tout alingaka ngai. Donc voilà quoi. Ouais, pour la tosuki awa donc nde na baka bo s'abonner massivement ba chaîne ezaka moko. Wa to to landa papa Ibutu Jean-Pierre boyoki ndenge a s'exprimer, boyoki ba question onga na tuni, boyoki ndenge a répondre. Donc pour la tosuki awa ezali nga bongo mopanzi sango na bino TBC Mayaou, papa na Roland mobali ya mwasi moko. Na kozala te kopesa mbote na maître Rafi Chitenga Mutombo, babi mozwa pasi ayebaka pasi ya baninga. Na États-Unis napesi maître Gires Vata le tout puissant, babi Igo Membo, président Igo Membo, président Lafayette ya communauté Lafayette na kati États-Unis, tansi ya mama présidente mpasi oye, napesi bambote trop. Napesi mbote su na Lolo la fraise, mwasi azanga moko na kati ya ville ya Rennes, sans oublier Général Sang depuis la Belgique. Merci susu makasi mingi na maître, maître, maître na ngai, maître na ngai, maître na ngai Tike Noir, charge à bagarre na koli otindaki déjà. Donc c'est bon déjà, nayambaki yango déjà. Donc ciao et à la prochaine.